Trop, c'est trop, ma maman n'a pas été. Je suis très bien. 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 Pardon, YouTube, ma maman Nick. Je suis très bien. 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 Je suis Bande kona robeta 7000 na bana poto. Bana poto na zolo tu na bino question moko bande kona confinement oyo COVID 19 ezolo ba biso loko moko te ba mama. Coronavirus oyo bande ko zote ya biso eloko moko te ba mama na ngai. Naza tellement choqué, naza choqué bande kona ngai. Changement de mentalité mama nik aye koloba. Bo partager ba vidéo afin que esunga ba mama mususu. Na ekolo ba changement de mentalité bokota bokota mama ni kaoze la bino bokota to beta sete changement de mentalité ndeko zo landangai yo leki bandeko bazo kufa na nini ozo na internet ozo la kisabiso ozo muta makasi yo betaka yo pomba bandeko bazo sala soni na internet il fallait que tout bato afrique mba sala ba acte oyo. Mais bato afrique ba osala ngote. Bande kona biso ba mama na biso oto za na poto. Pourquoi tu linga komema souci ya baninga te? Baninga musu bana ba passe baza éprouver bazolela ba famille na bango. Bino vraiment ezote ya bino eloko moko te bande kona ngai. Yango na kobeta sete bande kona ngai na mama nika ye poeta beta sete. Ezolo bela coronavirus ezote ya biso eloko moko te ba mama na ngai. Ezamine ba mama bozo sala soni na internet oyo. Ba mama eske mboka oya mindele toyaki pote to bundaka. Toyaki na mboka mindele pote to sala ba rando. Mama yum tozali ko sala rando education ni ozo pesa na bana na yo. Mama ozo sala rando ozo na bana na ndaku na yo. Mama ya rando. Ozana famille, ozana ba mama, ozana ba papa. Yango na ko tuna question, ba fille o bazwa ko bunda na internet. Est-ce que bande ko na bazana ba famille te? Bazana ba yaya te? Bazana ba cousine te? Bazana ba oncle te? Bande ko na ngai tant to yaka ana mboko apoto intégration auto zoa. Ba mama intégration o yango na. Ba mama ezo sala passe Nathalie vidéo moko ba mama batie naza touché na vidéo wana na lobi depuis na botama na mona ba langage ezo finga mana ba vidéo wana te depuis nga mama ndiki na botama na bande ko nga botala ba mama bazo leka na internet bazo finga na bazo swana bazo bunda botala no banda kuna bango lo lengezali vraiment ezo sala passe moto zo mona basi mingi bazo tula. On a tellement moins ce qui tourne tout le temps, moins ce qui tourne le rond, on est tout lissé. Et ça, comportement, ma maman, tout changer comportement. D'un côté, un changement de mentalité, ma maman, on a tout mis capé, hein, comme écola, on a l'ingal à bacanza, ma bico, mais écola, hein. Tout mis capé, changer ma comportement, la biso, ma maman. Tous au pays, ça est singoté. Tous à biso, nos familles, mon corps, tout y a, coucou, t'en a bamboka, oh. Tous à biso, nous, mon oko, est-ce que ma maman, tant besoin de cabin internet. Est-ce que na avons policier, ba police ou mboka ou bazaba camarade nabino? Ba police ou bazaba oncle nabino? Ba police ou police a simbina, police a salingel ou tatiki ngai? Bande ko bozo tia bilembo, na ba police wana. Mama musu aleki, azolo banaye, pina vandi ba mama ebele bazo landaye, azolo banenga yi baranaye na magasin. Ba mama tozo kende wap na ba comportement bizarre na communauté congolaise. Tellement tozo fing, webite lingale za facile. Beko le bele ba mama bazo landa lingala. Bazo comprend lingala. Beko le bele botaka ba mama lolenge ba ofinga biso botaka ba congolaisi. Tozo finga ma ba regressado. Regressado azo finga ba na niveau moko bo comprendre te. Bozo pesa soni na solo na internet oyo. Yo na ekotuna ba mama na ngai.
tolobaki na ba famille na biso to yakina ba poto awa ezana ba ndeko musu ba yanga ba ba bengisa bango ezana ba ndeko musu mibali na ba ba bengisa bango mibali na ba bengisa bango batika ba concerné ba comportement ba mama ya ona ko beta sete mama yo na no ozana bana onza ba pesu yo ena no mama libala onza ba pesu koko simba libala wana te ozi mobali na yo otie mobali na yo abimi na ndako ete otika la yo moko femme sel mais na ki femme sel na yo mama otika no zone internet ko sala bêtise o sepe longe batike lo mobali akeyi mwe bitike mibali ope to boka libana ba papa ba te arabiso yo ne ko tuna question mo pourquoi ba mama congolaise boza comme son dieu boza na mitute ma baninga misusu bazole na bibembe bande ko na biso to kina bango bele bazo kufa mingi tozaki na bango to sekana na bango internet to sola na bango internet bazate na mama oyo mais ndeko soso das ya ko internet pote bat bala ndaka yo c'est que yo famosa mwana eh mwana ya diable vraiment yo vraiment lité a mokote kokota yo tout an ba tono ba pasteur muso ba ote ya biso tout an ba pasteur exemple ni ba pasteur ba ola tsabiso pour ba pasteur wana kutu bazola tsabiso bo lumbu na bango bota la kaka meme ba pasteur wana bota la bandimi na bango lolenge bazali bota la bango ba papa na ko bazana ba ota mola nzela mabe ba ote ya communauté na biso nini yango communauté moko pourri tous an a communauté moko za tel mais olumba solo ba mama yo mama ozaki na libala na obengani papa libala pwete otika kolia mbongo abana mobali na yo ke libanda pwete obengani pwete yo vanda omeka kopesa bana no education yo ne kotuna mama mobali wana yo bengani pwete yo otika na bana otika na ndako luko a pena ropi mindele bazaka mawe ba peso pka bakata ndako olia kana mama babenga ni mango ya ba mama na ngabo zola ndanga babenga ni mbongo abana eh bobenga ngoni na lingala bayanke mango ya ba mama otika lipo lia kana yo ba mango ya so mango ya ba mama na ngabo mbongo abana olia kabakinde tulage ona lang na biso to bengi kinde tulage mbongo ya bana uzolia na ngo bengani mobali na yo mama obengani mobali education za ka deux personnes ondime otika la yo moko femme seule. Mais bon, t'as la femme, celle qui a ma bonne main à l'internet. Ils ont fait sa passe. N'a pas femme mariée, mais ce sont sans éducation. Je n'ai pas tout à l'heure à la ba maman, n'a bête en déjà, c'était besoin d'internet à moment où yo. Maman, ils ont fait. Tant que tout ça, le temps est mauvais, ba maman, n'aille. On dit, ba maman, besoin ba cerveau, ils aillent loin. Ba maman, n'aille, bon, lequel on a ensemble. N'a moment où on dit, ba cerveau, ils ont salaté, besoin fingana. Bozou ya, bozou bunda bitou ban internet. Sou bozou la tsabe kolo moussousou nini. Tozou la tsabe kolo moussousou, ke biso na biso to linga na gate. Ba mama sou ki bozou na problème, bo koko résoudre ba problème na bino na secrète. Bozou me ma ba salite na bino. Lo lengi bozou bo kola na bo salite na ba ndako ba parent na bino. Bozou me ma motine internet pou ete bo baby sa ba edikaso a ba nanga ni bazan internet. Pou ete bo baby sa génération ou ezali ko ya ba mama nanga. Vraiment na biba mama bobo na mitema na bino nzambe azana posa na bino mama o ezali le temps est mauvais ba mama mingi ba lukelo na nzambe ba mama mingi bazo gêné ba jeune fille ba za ba jeune bino bo mikolo na bango mais bazo lukelo na nzambe bino temps ya maladie boko protéger ba ndako na bino makila na Yesu Masia te boko benga présence en nzambe protéger ma bana na bino te yo mama o okoko kutoboko la okoko pesa éducation na bana na yote. Mama o libala na oko ko simba ya ngote. Moko miko yasuko na internet po ete bo edike banani. Loko mbo ko pesa edikasyon te fobo bo bongi sara komunote anonze la. Fobo bongi sa ba generasyon bano ba zoya sika bano ba 22 ans, bano ba 23 ans, bano 25 ans, bo bongi sa ba anonze la. Bo la sa bana na ke rando eza bie ba mama nangay. Bo zwa ko baby sa generasyon. Webi ke to yaki awa mutu na muta wuta ki nedikasyon ba famina bango. Mutu na mutu awuta nedikasyon na famina ye. To wuta mutu na muta wuti na ndenge to eko kuta na awa ba mama na ngai. Bozwe na internet po te bo détruire ba génération. Yon, papa moko lobaki ya. Papa na lobi mama niki. Mutu oya zali na ye a diable bo boko kote li lo balolenge nini ako change na ete. Po asa na mission na ya na mokili o. Ate kutu ba pasteur ango ba elo lenge nini. Ate ba pasteur ango ba wuti na likolo na lola. Ba kiti awa na se po te ba teya. Bato mabe, oto zomo na bazo leka na internet bako change na bango te bazo finga. Bozo finga na maluba moko ya somo ya kele ba mama ezo sungate. So bo finga na ba mama, boke na ba sekre bo finga na. Boke na kubomba mabobunda. Bozo mwa bozo leksa, bozo baby sa generasyon ya banangani. Banangani, ba witi na ba fami na bango.
bananga di bazi na mboka poto misu bayaki po batanga ba classe misusu bayaki po bavana mabala na bango me lokola bino bo bebisi mabana bino yango pe bokolinga te baninga misu pe bazana mabala na bango yango boko ya po boza boza bana libunga po te bo bungisa baninga nzela na tala ki fi moko ali abaneko leka ba fi bazai bene na ko tanga ba kombo na bango me ko pesa biente ba fi na bazate ba kufi to bane ko mona misusu to ba partager ba biloko. C'est tout fini, moi, quand on a dans la mine, si on a eu un coup, il faut toucher un fond, hein. Et toucher un fond. Mais Nathalie, fille, on a un peu de mouta barando. Elle dit, on a un groupe, on a fait un barando, fille, on a un coup, qui. Ni à ta mouta moura l'obéla été. Ni à ta mouta moura l'obéla été, bazo le grand-bango, bazo fin à la bango, pour n'y biso bande qu'on a tout pesé dans le conseil. Parce que peuple qu'on est, tout ça, peuple moko compliqué. Tout ça, tellement peuple moko compliqué. Tout le monde a resté ma bé zali, tout bête à ma bé ma boko. Tu n'as pas la fille, on a pas la vie, on a fille, on a pas la internet. Si on l'a dit, on a pas la vie, on a bien été. Yon de kozo yon internet, pour n'a oedike banan. Yon mou koutou fina yon za malongate. Yon mou koutou baboto la yon bana. Oza incapable à kopé sa éducation na bat. Bande kon a bota la communauté mou koupoui. Moutou baboto liye bana. Moutou koko simba li bala na ete. A koko simba li bala na ete, pour garder mou bala na koko simba ta boaki mou bali. Likola mangoya so mangoya o bandebola ba kongolezi bolobaka mangoya koko simbango te likola mbongo abana muto ana yazote ya bino akote ya bino fuma education ya kopesa na communauté akwa ko lakse bino ke soki o simba kilibana nota ba boya ye mobali ona zanani ale ni ataye mobali ona zanani eloko pamba finga ye bwaka ye kuna akole ka albi e bana nayo ah bana kuti tozomuna ba mame bele bazoka ni ba salaire boko kolesa bana bangote. Tout le monde va m'amener belle que tu bannes, va comme il cobette à maman à bango. Besoin mon à bas conséquences. Y a ma maman à mon internet, besoin finga. Tout à maman mingi barata éducation, éducation ça na pas parent. Éducation et bandan ba parent na biso. Ne consomme qu'on rate éducation ba parent. Éducation ça na classe. On rate éducation ba y a classe. On rate éducation y a balabala. Bout à éducation toujours y a balabala paysalien. Y a ba y a quartier. Et ma maman quartier, ma pèse rappelle que soit moi, nawana, aïe, canaba, n'até pas moi, nanaza, na comportement ma bé. Ma maman va n'aider qu'au salon, ouais. Ma maman a fait, bah, pour n'a ban, n'a pas ma camarade, pourquoi? Parce que, bah, y'a pas qui va zopo, n'a yo, moi, nanoko, sera, n'a moi, nanate, bande, konanga. Et zo, sungate. Tout ce monde a bande, qu'on mingi, bazo, mais ma ba, n'inga, mingi, na banzela, ma bé. Bande, qu'on mingi, na communauté, na biso, bazo, mais ma bande, ba, na batu, na banzela, ma bé, pourquoi bande, konanga? Yon est qu'au tout, nanan, ouais. Changement de mentalité, ba maman. Yo yana au poto depuis longtemps. Ozana intégrété. Ozana au formé intégrété maman ngai. Est-ce que ozali? Ozana au kaka ndenga route ki Afrique o yana milieu na route en Afrique. Ki no yana mboka ozana ka bongo. Maman mswa yale ki azola ksa baket na ye. Na bibe o iza communauté moko incroyable. Maman mswa ksa baket na yo somba ki est-ce que na bilamba o ikuta kombe na mboka o ya poto. Bilambe zelo ko pamba. Nan boko apoto bandeko, même nan moutou azo sala, nan oa sala te. Bazaran deng moko. Moutou azo sala te, azo rape mbongo ya l'Etat. Soko ebe a sombe loko, nisa ko somba ona bo pete bandeko nan gaba mama. Tozo sala telma somo, somo. Telma ming na komunote na biso tozo ya na internet, po ete to la tsa ba vi, po ete to detwe bi, bandeko nan ga diable ya koti na ba domen nyos. Diable ya koti na ba eglise. A ye ko detou na ba eglise. Diable ya koti na ba hôpital. Diable a côté azana ba famille, diable azana mabota, diable azana ba balabala, diable azo kota tellement na internet partout azo détruire. Diable démon a poni ba gens na hier. Ba zone bozo mona ba zo ya, ba lobi Bible le mabiso ba ne so to bitoko ta Bible. Et lobi on connaît la brasse fruit. Toko yeba maloba. Olingo o yeba mutu kota la maloba mutu na azo bimisa na munoko na ye. Oko yeba kati ya mutu wana. Bande kona wapi puna kola ndela mutu wa. Kola ndela mutu wana. Kola ndela bopete. Kwa iba ika kufandu kwa internet kom sa. Obi kwa sanuka iner di tan. Oye babatu. Komportman mutu. Po me Biblia lobi ya mutu abimisara. Oye za kat na ye. Mutu abimisara. Oye za li kat na ye. Mutu ama be. Ako bimisa pe ama be za kat na ye. Tozo mona. Tozo mona. Mona de person. Ba vandi eyo kante bakabwani. Bako miko fingana. Bako miko swana. Bako miko sana mabe paske nzamba za kati na bangote. He bandeko nangaye. Yona yiko babandeko mingi toba nga nzambe. Toba nga nzambe totika kubungi sabana ba ninga nzela.
tant ou yonde, kwa yibike baboto la obana. Poko yeko pesa bana ni edukasyon te. Siko batu wana o yana internet wako te, bango te, bango ni po bana na omoko nzamba pesa kiyo. Okoko pesa bango edukasyon te. Mobali na yu omoko nzamba pesa kiyo. Okoko kutu kosimba, likabo nzamba pesa yo te. Yamoto zomu na mingi bazo azwi oya tiki, azwi oya tiki. Tamusu mobali nwa libo, sozaki likabo na yu. Okoko garde ete. Likola comportement na yu ba mama. Tout est là-bas comportement oyo, tout ça n'ango, na banda na biso, toi bimisa ngo tili banda. Tellement toi bimisa ngo tili banda ba mama, ezo sunga tena mama oyo ba maladie. Na mama oyo ba ndiko na biso mingi bazolela, ba bungisi ba famille na bango. Ba bungisi mibali na bango, ba bungisi basi na bango. Bana ba bungisi ba mama na bango. Ba mama ba bungisi bana na bango. Mais ndeko yo yé fo mo ba tout le monde plein pour balanda ka yo. Ozo fo mana souci, ya ba ninga wana te. Oza atana souci à ma famille wana te. Na mama ko eza fama ma ben, mama ko eza ma ben de konanga ozo landangai. Tout à la kouna mindele koute e touche bango batie batu bafana na bandaku. Mindele batie batu bamisale kangami pantopo batu bafana na bandaku. E bande konanga. Na batu miso bazo sala. Te mouza na problem obike na na problem boye, mwena sala ezate. Bazo komponde ndeko. Me yu ye na yu, poni ni bozu vertige ba vi. Bande konan ba vi wa internet ndeko. Yozo loba mabe, ndeko yozo detruye generasyon de generasyon, yaba fami angani. Po yobi ete obebi sa deja fami na yo. Me enjou nzamba kotu na yo. Mouma oto wana mouma mouko mouma ya mabe, batu nyosu ba olu ke lungu na nzambe. Mouma oweza mouma li sekite, yako luka nzambe, yako tama bongu na sena ndako eskato zali. Yako bela nzambe wana. Yako bela proteksyon divine. Yako bela proteksyon nzambe, me yozo ya, netenet ko finga. Yozo ya, kule tsaba keti ya kitoko. Ndeko combien ba sou batiki ba biloko wana combien ba zina bilamba ba versus batiki ya ngonde kozo landangai combien ba ndeko puto moni yango tozo mona bana ba komiko beta ba mama na bango na beta bino li solomo ba ndeko nanga tout en Belgique uti koleka mwana ba mwana ya mwasi abundina mama na ye mama kwesi place mama na zakina attention mama kufi e ba ndeko na pourquoi parce que biso ba mama tout le sabana biso education ya bien pour mama na ngai mwana tele mana yo bunda. Mama wana wana babino mama moko ya Belgique abundi na mwana na ye. Mama uteko kufa, ça fait déjà fois ba 3 semaines mama bakunda ki ye. Likoni mama zo bunda na mwana na ye. Mama za maladie te loko moko te. Mama za na problème attention. Ko bunda na mwana mama ko ya kufi. Mama moko benga mi mama niki beta c'était pour na problème oyo. Ba mama na mama mususu ye musane bana na ba beta kai bute la notification o ba mama bozo na internet. Ba mama obino bozo ya ko finga. Ba mama bozo ya ko bunda. Est-ce que na banda kuna bino nini leka na banda kuna na yebi yango ba mama nanga mutayebi yango azate mama na uteko kufa mutayeba kite nini zo leka na banda kuna ye mama likolo edika mwana mwana boy ko yoka education ba mama nanga ye tangu yo yebi ke orata ba education partout ko ya na internet epo na ko yako la tsabiso yo za mutamakasi te po tellement communauté congolaise tuzo sala soni to tala be kolo musulu lenga bazo finga biso ba ndiko zo sala bien te zo sala soni na mama oyo te. Maman, on était tout à l'heure, on était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était tout à l'heure. On était tout à l'heure, on était bazo sala makambo ezo pesa nzambe lokumu te. Vraiment bani botala ba vio batu ba olanda bango. Obi vraiment hotel no batu ba olanda bango bike. Communauté na biso eza pourri eza tellement ko beba na niveau moko. Bo imagine te bande ko nanga toaki na poto. Toaki na poto poto landa batu te. Toaki na poto poto tozo malamu ya mindele. Ya mabe ya mboka na biso sengete obwaka. Toaki na poto poto saka lisanga moko te ba miyibi. Nde ko na mama fosa pe no das. O l'équipe mama moko alegi na internet azolo ba. Le lenga yibaka. Buta ba mama waleki. Alobi na yibaka paso la sabiloko o yibaka nga binzambe. Me ba mama mingi bana bana na wango. Ba mama bazana bana na wango ba 22 za bana ba 23 za bana ba 25 ans. Mwana tanga walanda eloko wana. Yo mama olobi o yibaka. Me otika deja sinya mabe. Otika misapino deja kota na devant l'état. Oza nandimite ba mama na o ba yibaka. Ba mama bazo sabe yoma. Bazona communauté na biso pote balo kenga na banga rambila te mama banga rambila te pomboka ngweza yo. Mbike mboka oya mindele mingi balinga biso te.
Bango kuto mindele mwana na bango mboka sali bêtise bazo punir ye. Bango yo oyo ba prince na yo etira pa mindele. Oza mwana li babe oza na biyoma. Oba ke police a osangelo ko mote police ena oso police a camarade na yo te. O ko sa ba oba yelo bi. Police a camarade na yo te. Loi ya ba mboka o mindele se ke photo sa. Mindele abaza ka street hein. Baka tellement dire na ba étranger. Pourquoi bazan na ba étranger bazara dire na ba étranger. Pourquoi ba mona ba étranger bazo ya bazo détruire mboka na bango. Minde balo bango, batela bino boya ka bobundaka. Bango mo bana bango tota bana minde lo lenye bazalaka. Bana minga minde ba kalme. Tota la bana ba européen, na tie bana bandi bouté. Na tie bana be kolo musute. Na zo ba bana ya ba yugoté. Na zo tia bana ni ba européen. Ba kalme. Bana ba européen ba kalme bande konanga. Ba tout baza dire. Et ça bana ba étranger ming bazo détou ba mboka na bango. Yo mona minde ba olinga ba étranger te na mboka mo pourquoi? Yo ina mboka batu. Ba mama ya miso bate ya biso. Yo ina mboka batu. Omoni mboka wana. Ezo tembo alokolo moko. Yipo kota system. Yo ina mboka batu. Po lukwa na musala. Osala hate. Ovani na ndako sake loko mote. Yo foke lukara. Ekolo na yo. Po obundisaka bana ekolo na yo. Osaka barante. No ba ndeko na mboka propre. Bomoni pa ba mboka na biso ebo ngate. Ifale kutu babi inyo fe la force. Ndeko na yo bo uti mboka moko. Fale boka manata. So mouni ke atu kangane ko simba. Te mutu mtafana kwena ye. Yo ina mboka mindele, landana nou, olandina nou ba klas na yo, si ouza na posa ko landa ta apprentissage, ouza la ta apprentissage, kende ko landa. Ouzo mwa mousa na ouke leksara tan, bande konanga, yo fandina yo, olingino ko sa la te, yo bunda kabe yo ma. Tan ou yo zo bunda, bande konye so bo, o bazo leka na internet, bazo bunda. O nye so bazo swa na mila zo ya kokanga bango, bazo tika ba print na bango, misa pezo tika ba kombo na bango, eza pa ya mbila. Eza pa ya mbila bandeko, ba konsekansi ezalye. Eza na tamo kondeko na mozi musala no rabie posa. Na musala na, so kezo musala, ba kotala dosye na yo. So ba moni dosye na yo obunda. Ba moni dosye na yo o yiba. O ndeko ya na interno so baka ngana yiba anangay. Na yiba anangay, eza ke loko mokote po mbila. A osa na inga, eloko mota yebi ngay. Na kepe na sambe okosi. Okosi ndeko na ngay. Potangu yo yibi, kombo na yo misapi na yo. Okomi criminel kombo na yotikali kuna pambila. Enjo okoluka ndaku. Okozo angote baropesa yote. Ba mama boyoka. Na ba mama basabe yoma. Pote mozo ya na milie. Ozo bake yoza yanke o yiba kana yo. Yo saka non dengo lingi. Yo bunda kana mutabe yoma dengo lingi. Poni leta yebi wako sale yelo kwa mwote. Archi fo eza lukuta. It's falsh. Bando eza lukuta. Paske mama na ngayo yo bundaka. Yo saka bema, kombo na etikali kuna enjo koza na posa, ozo wa mukanda, bako pesa yote. Bako pesa mukanda te, ozo na posa, ozo wa musala, bako pesa yote, po nini ekolela. Kombo na eko bima, fobo ke kosa kaba tuba ye lobi. Bako kosa kaba yonga na kenda mana samba kape, po mbila yo koko yibe loko muke. Mbila, ako tse yote fwa 5 loko yo yibi. Ata kutu fwa 10, fwa pinir yo, posa la ngoli susu te. A kotia ben terren na bango li kolo. Po sa la ngoli sou ten deko. Mina bo ya koleka ka bo pisa tu ba konsey moko. Ya ma be ma kas koleka vraiment ba ndeko nanga. Ma mama ezo songate. Mama ye ne terren sa fane ya oba a yiba kana ye. Na yiba kana nga konsey ro pesa fama kominote na biso ya wana. Nga la yiba kana nga yi. Mama ngo azula sa biblo kwa yiba. Bouta l'edikasyon ba mama bazo ya. Ko pesa na kominote. Mama ngo rolanda ba mama ming bo rolanda ba vina bango. Ba bote la bango babana. Maman ou yazana bana te ba botole bana po koko pese edikasyon na bana na ete. Moutou a bongo zwen internet po a on pese edikasyon na banan. Moutou ba botole bana po a koko kwa edike bana na ete. Men si wè internet sa wè po detru po azana kanda. Azana kanda ba botole bana na ye. Azana kanda mobali ne mokwa fala wakanga mobali na koko vana mobali te. Ba to ba zwen internet sa bande kou po te ba detruir ba maman na ngay. Ezo pese a passe. Ndeko yo zo yon internet pote yon lak saba ndeko no yon do lataka. Namboko ya poto, semye lak saba to Afrik. Lak saba to Afrik yon liyaka biye. Ouzo lak saba mba ndeko no wana pote yon lataka. Na poto yon kolate zelo kupamba. Bano ba wote mido mido mba zo lata ba basket ya share ndeko nanga. Ba mama, to bongo la mitema la biso. Mama weza mofe. To zana susi ya bandeko msusu. Bandeko, to zo muna ba sitasyo ba mbana ba kumiko beta ba mama na bango. Ezo sunga te bandeko. Ezo te ya biso te. Eba mama, mwana na yo yo bauti na libumu na yo. Atele ma beta yo. Sele mama, mwana na zo mwana sine mwoko mabe kati na yo. Mwana zo mwana edikasyon mabe.
soki mwana zo education mwa ya mabe na balabala po bana pe balokota pe mabe pe na balabala bande konanga soka lokoti mabe na balabala tango ko na ndawi mama adresse mwana yo tango se nanzela bien ba mama foto sa très attention tango ba mama bino bozo swana ezo pe sa passe ta mama mso zo swana zo fing na makabo soni me bana ni bazana bazo yoka mana mama zo fing na makabo soni me bana na yo popo boti mama mso mwana pasa zo ko mama ni na ofi maloba soni maloba bo soto bande ko na to bom samite mana biso to bom samite ba po bible lo mana biso o di mana mundo ko ngwe uta na kati mama oyo kanisa bande ko no bana pasi bazolela bat bakufi mama oyo bandinga no bandinga mingi bakufi bana ma bazolela me yo za no ne sengo o ne internet uzumuna ke monzi oyo ezalo ko la nzamba pesa ko na maboko na yo ndeko to banga nzambe mokileza mokilia nzambe mama oyo to tala bandinga bele to sakina bango bazate yo le kibango de l'okote. Koya te ko la sabilamba. Mama ko yeza bilamba te. Po mundele kute kangiba magazin. Pourquoi mundele kangiba magazin bilamba? Po mama ko yeza bilamba kome loko pamba. E lambe ze loko pamba na poto. Soko yo zo le sabitu bilamba seke na friko la atarate. Seko la atarate se soif vama bilamba kota yo. Na nivo moko ya koreka. Ma mama. To kongo la mite mezo sungate. Bo tala ba vye ba mama ona mingi. O tala ba mama ona. Tel ma batika la ba ngomo. Mi bali ba kima ba mpo yo mu ama. Oya ko sona mobani ya ko linga alinga mwasa makambo. Eza ko sona mwasa makambo. Mwasa makambo buta ko linga za lite bat mi bali suba okima. Po mobani ya ko linga yo yo mutabe yo ma foza rande ngo na yo. Po soki boza ba couple moko bi yo ma ko pesa. Boza na bino ba couple mo ma fu ma fu. Boyo ka ka soni te boyo na bino internet. Hein bo koma ba ko ba couple mo ba ngulu hein. Poto poto za na ba okwena poto poto. Ba ndiko na jena poto poto ba ndeko zo sungate. Ezo sungate ba ndeko na ngai. Bota la bakupe po mobali ozali foma tanga. Mobali ozali ma yele vraiment. Ok linga mwa so finga ga. Mobali ozali azana sagesse vraiment. Ok linga mwa sita ya koswa na internet. Aba mwa so na o presente mwa so lo lengeni na ba famille na yo. Ba ete ba mama bota la mwa so na uti koswa ye na o presente bino. Mwa so finga ga. Famille ko yo ba. Mwa si oyo. Oyo azana ba famille. Wane ka na internet sa finga ba. Fuma bande oto bongisa. Eza soni. Ba mama obo finga ga. Ba mama bolo ba malo ba bosoto. Ezo sala soni na communauté na biso. To na posa communauté na biso ebonga. To na posa mboka na biso ebonga. Mboka na ave bongo bande. Foto bongo sa peto sala changement de mentalité. Po eza mboka mote bat pa finga mama soni. Bat pa finga mama salité. Mboka mote bat pa bunda la bitumba. He bande konanga. Eza kuto bia bitumba bo bunda. Boke bunda ona kagame. Boke bunda ona kagame wa konda kuna soli ya mbongo na so RDC. Boke kunda na ba Rwanda bazo lia mboka mbongo ya mboka na biso ezala bien ki makasi wana bandeko bosi mata minduki boke ko luka bato bazo boma mboka na biso bo toto li bango tata to mona bino ba rambo to mona bino ba gang ka film metango ye bozo bunda bino na bino bandeko to bandeko ba mama na ngai to bandeko ba mama ka bo mona internet so beta makoko ka internet o un jour mama ta ba la sabana na yo e kuma un jour mama yo fingaka ono ba mama soni na internet ba bike mama na mama mwana na yo alinga bala mwana na yo mwana na alinga bala mwana muninga bande ko mama ofinga ka na te example anga mama niki yo mama ofinga ma baba soto wa salite ba tele kwa mwana na mbale bala mwana na mwasi bitumbe bi man na olinga ngote na mama niki na olinga ngote na ba mwana le kan internet za finga nga mwana ngai ako bota bakoko na ngaba zane bo bitela ndaka wena ngule landa ka bande ko na ba tamo yo mama za bo soto uzona milimo moko ya biete ya salite kat na yo Ozo kwa milimo bangulu kati na yo. Me ko landa generasyon de generasyon. Me ko landa. Na kote kwa mano. Na mama pe ole kan internet sa finga kom sa. Ayo sanga na bana nga. Na mwa nga. Mwa na yo linga mwa nga. Na kote ya no bitumbe ko bimawana. Na olinga ngote po na ngo. Na mwone edikasyon ni opesa bakoko nga. Bakoko nga bakoma ko leka internet po ba finga nga. Bako leka internet po ba sa mabe bande ko na to change. Yo to mwona ba mama mingi ba uto lisa bana bango. Yo mama ozo leka internet sozo finga. Ta le edikasyon bano lobi lobi ye. Lobi lobi yo kole la mama. O ba ye ba nanga depo na bo kuta bango. Pourquoi baba la raté? Pourquoi ba nanga baba la raté sa fami nanga mte sa ba. Nde ko nanga fami na yote. Fami na yote za yo moko mama ndo ko loka bana na yo. Na malo ba mabe wa ndeko le ko bi misa na internet devant ba ninga na yo. Na malo ba mabe yo moko ba nde ko nanga to sa très attention. Tango mama yo za na bana na yo. Za na souci a bana na yo. Za la na souci a bana no mama ko ya na internet pote o finga. Koyan internet ite ba vie ko sa yote mama zo landanga ba vie internet ko sa yote. Un jour tele di kaso bana no kolela. Tangu yo kolela, tangu ba suka pembe ko mina mutu.
Tango ba kolaksa yo ba video oyo sala ya soni ya ko finga na internet. Ba bitala ba video ba ndeko sala. Oko sala comme ça. Oko eko peso soni. Ba bitala ma kama soni o finga na ba nzoto ya biso ba mama. Ba nzoto ya biso ba mama biso mo ba mama to si se on valaya ko finga na kati internet. Eh hey, mama. Yo finga o zama kama soni. Eh hey, jour. Ba bia na mu bana na so ba sa. Musu ba ko ba na finga na ngai. Me na so ba li sabana. Bana na ba ko ba lobi bana no nini eko leka kuna. Mais moi, je ne suis pas la sonité. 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 Je ne suis Ba mama banakin obo yako da poto boya na poto popo finga na rate. Na beta sete na banakin. Poto mona bandeko na biso mingi ba utaka na ba village ba na bolingo. Banakin na eko beta sete to tika ko finga. To tika ko finga mama soni. To tala bana mboka ba timbeli biso eh. Na buzobo to zana bana mboka bazo ya bazoso ba pouvoir na ba mboka na biso. Bana village bazo ya bazoso ba poste. Pourquoi pas bazo timbela biso te? Batimbe biso bana kinto lela kaka loyenge. Bana kinto lela buzoba. To tika buzoba bana kin. Vraiment, to tia makamu vraiment en ordre. To tambo na nzela tout droit bana kin na eko beta sete. Po iso leka mingi buzoba oyo. Bana village te. Bande kon biso bauta village ba sage. Baza na sagesse ba na mayele. Mwa na village wa mwone te po atele ma. Aba na kofinga ndeko na village. Bana village bana bo moko, bana bo lingo. Kaka bana kin. To zomu na mwote batu bauta musika. To zo timbe la te. Mais batu bauta misika bazo ya bazo timbela. Bazo timbela nini zo leka lakini wana. Bande kona mezo sungate. Toti la kofingana. Toti la koyinana. Toko zo leo mwote mwoma oeza mwoma ya toza la bomoko. Mwoma ote mwende kona ya mwasa sali o mabe toza basi. Biso ba mama tozo ton sa mwokili. Onde kona sali o mabe ya mwasi. Benga ye na denga prive. Lopak ye likamo olobe na gana sepe na ngote. Tangu yo zo leka na internet. Natu nano barando ba mama toko ma vraiment. Barande wana ba mama mso bazo sala. Ba mama bazo wela mobali te. Barande wana ba wela mobali te. Siko barande to ebi ke barande mso ezara eh yo ninga mobali na ngai. Yo ninga ki mwasi na ngai. E obuzu mate barande moko eza pena bit. Me ba barande ba mo 100 bit. 100 cause ka comme ça. Bozaki ba camarade simite me mutu kene na nzela na ngapena kene na nzela na nga. Eh esili. Fuko na internet. Wo ko finga bande ko na ngapo na obeta sete. Quand tu vois le baran dans les zones internet, c'est bandeau. Non, eh mon père, tout ça m'en fout, ma maman. Tout ça après m'en fout. Quand tu vois l'ambassade, on a n'abîme pas l'ambassade. Quand tu vois ça va monter ma case. Parce que avant, quand on y a des coffins, la bigam, bah on y a Hollande. Quand tu vois l'ambassade, quand tu vois tiens la vie, tout n'abîme pas l'ambassade. Les autres détruisent pas bino. Bandeau, on a bien sauté le tout temps pour la bien. Tu n'as pas vu n'abîme pas, c'est la scène. Bah vu n'abîme pas, c'est la vraiment n'abopé toi. Est-ce que ma toi n'abîme pas payé au caca, ma caca malam? Et ça, on a un peu de temps, il y a mal. Tout ça, il y a une négativité. Tout ça, il y a une négativité. Tant que vous avez un internet, vous avez un gros mot, vous avez un gros mot. Vous avez un salité. Vous avez un vie, vous avez un salité. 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 Et ça va faire un peu de temps pour que les gens ne soient pas en train de se faire. Tant que les gens ne soient pas en train de se faire, ils ne soient pas en train de se faire. Tant que les gens ne soient pas en train de se faire, ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se faire. Ils ne soient pas en train de se Uzo na ba salite, ba makambo wa soni, ba finga na banzoto ba mama, ba finga na banzoto ba papa, bozo finga na ba ukuta ba mama batu ba innocent. Ba mama batu muna mama batu kufa na ye, boye kukota ye ba ufinga kumba mama wana. Umate ezo pesa loku mute, kubiso toko la nafriga ba isa iso mama voisin, aza mama na ngay? Mama voisin na ngay, aza mama na ngay? Me ba ndi kubo ye, ba ula sa suko bote ba nani, ba no ba obote ma, ba ula nda kutu binote. Bana biso ba bota mi ba holanda ba salite na binote. Bazumuna binote bosa maboma. Ba mona binote bosa maboma ba ndeko nana.
Bon, c'est quand tellement bat, toi, bat ma pomme, ben la communauté n'a besoin. Tellement bat ma pomme, ben de connaître, mais ça, sérieux. Bat ma pomme, ben maman, ben papa, ben la communauté n'a besoin. Autant la banque en internet, bon, le boy, ma banque. Ou maman, eh. Autant bat ma pomme, ben la communauté n'a besoin. Tellement basé, ben la bande de connaître, mais ça, son gâté. Toi qui n'as pas comme une délai. Pour tous, ouais, ma langue, moi, une délai. Toi qui n'as pas comme une délai. Pour tous, ouais, mis ça là. Toi qui n'as pas comme une délai. Mingi ba ya pour pas sur famille bon batika na fait. Mais toi qui t'es pour ton fin là. Sur ma famille na bino. Ba ya na bino. Ba maman na bino. Ba papa na bino. Ba fan na pina intense ba zonta la mouana au fin là. Maman na l'obani mou. Ba ben na voisin. O moni mouana na mouana na ya. A mou kouanga na yo. Ba ndi kono ba kouanga na oposa mouana li babi oza mouana soni. Li babi na l'okweza soni kwa yatina bana na oba ndeko na ngay. Kwezo sungate ba maman. Tu meka kogongi sa. Yonga na baki mindele o basa ki ma be, bazo ba frike, ba frike, ba tse ba mwe sika mongo. Po eza bife mindele ba panza ba frike, lolenge Suisse a sala. Eza rare bandeko. Rare vraiment. Po mwona na Suisse awa. Na Suisse moutou foma ba tele ma ba finga naga. Eza rare. Eza tel ma rare mwona biso na Suisse. Po Suisse a buwaka biso panza, panza, panza. Oso na koutou mdengeni. Po wana fanda ka 20 kilometre. Wana kuna vanda 50 km. Afrika kutu ufanda nuka bal akarte moko nenga na za karte nanga moko. Naka nga moko noa. Naba nanga se fini. Umuna noir bekolo musu ba Sri Lanka bekolo musu su betranje. Mesu mga na uza nana ipuna tema na finga na internet. Musu muna bande wa mindele basal mabe. Integration wa faba panza wa Afrikan. Tamu utipo yolo mwena ndaku no mama. Tamu yolo mwena ndaku no kena ndaku wa mninga pwete bundisa ndeku wana. Usali krim. Eza kripo mundele. En foutu ma mande, police t'a envoyé en foutu ma mande pour police à au compté. Combien de kilométrages y'a au tambola qui? Papa, combien de pas y'a au sala qui pour le nanda kuna yo? Ok, ti nanda wa mouninga pote, ok, mounsa mouninga ana. Pour y'a retenu internet, ou mouna kengana yanke na betan la bande kuna nga. Foutu tout ça qui yanke le bateau basan Afrique. Pour bateau ban Afrique, ba yébi citation y'a de kanapote ote. Tout me ma passe à baninga bande kou ming ba na passe, bazole la bande kuna mouba bungisi. Tous en associé à Ndeko Nabiso. Ndeko Nara, Bela Makila et Soumassi a protégé Ndako Nayo. Tant que yon Ndeko Zobunda, Ozo Swana, yon Elike Diable a protégé yo. Diable a balouka rapé a opé sa moukongwa. Kara Diable a yon Zosale, kara yepe mouta a goboma yo. Kara Diable a yon balouke na yo, Ndeko. O yon te Elike a, esenge yon te Elike na Nzambe. Yon ta de makas na yo, protection na yo a Mokili. O ta like osi mama boka Diable, Diable a protégé yo. Ndeko Diable a protégé yo, osi sa beglise. On aussi ça va pasteur. Va passer après va retirer ma boko, va passer avec cobiste, ming va retirer ma boko kobika te. Même ta kobiste les ala nzambe. Era na mama moko bande ko nanga. Mama moko nzamba so bela bisoto luka kana ndenga solo. Mama moko yonde ko kangamina masumu. Yonde ko kangamina ko finga. Yonde ko kangamina bika protection na yoe ko uta pa diable. Non! Protection na bisoto uta pa nzambe. Diable va protéger uta na mabe. Oye internet pote bungu sa bana nzambe nzela. Oye internet pote détruire bananga ni banzela. Po balanda kayo. Au même sa basse, on a bande de rosa très attention. N'a qu'on y a comme un abyss de la négativité et qu'on détruit ma vie à battre mille. Mille et mon communauté d'abysso. Tout à l'abatté, théâtre moins isolé que la communauté d'abysso. Théâtre de basse, on a battu mille la communauté de basse à Bakanama. Mille Bakanama balayé aux as sataniques. Mille, tout à l'abatté, on a un théâtre. Pourquoi on a dit est-ce que délivrance? Délivrance, il y a seulement des coups de rapport à Yonan Zamben ou t'as délivré. Ndeko tambola le nez esengeli. Tango yozo tambola ma négativité. Mato ina yozo ka mabe. Mono kono yozo bilisa mabe. Oza délivrante ba ndeko nanga. Yo moko. Délivrante biso moko ba ndeko nanga. To bebi isa ka vina biso. Biso moko. To lubalukwa biso moko. Toza ba sata na ba vina biso. Ndeko nanga. To mi kote ala baba te mokil famina nga mte sala nabwe. O ndeko nanga. Eske yozo tambola bien. Mono kono yozo pesa nzambe lokumu. Ma colonne est en train de se faire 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 en Akuka azo ko pesa o conseil vina eza bien. Est-ce que bana ne ko ko dikema ne nanda? Est-ce que na couple na bamba za bien? Na couple na tambu za couple na e bien. Po ya kote ya bino. Balu ba biso avato long la porte na epai na liso muninga
nde kolongola yo apoko kolongola baninga siko yo wana obako tola obana okoka ko indiquer bana na yote l'état zo aboko la ko bana l'état alesse la ko bana bilengi ko yo yo kaki bilengi na yo baboto lyo bana siko munde la zo pese po munde la tera laisser passer otika mo wana zo laisser passer minde to muna mona age il y a 12 ans déjà mona asa déjà ba déverger na bo mona pas minde les normal mwana mukia iba daba nzoto ya mibali. Poni mama uko hiko mboko la mwana ote. Opesi pa oza incapable ya kuboko la bana na yo. Mama oza incapable uko yana internet vrema. Moko te ya banani. Naba oba rolando fomo za nivo moko. Fomo za servo moko ba rolanda yo. Po ifalo mboko la bana non zamba peso. Koko mboko la bamote. Oke tika mindeba mboko la bana ebele kom sa. Po mindeba mboko ba bota ki bana wana. Ewa mboko yana internet. Ofandi pe. Ozo la sere yo uko indike banani ba mama. Fome zo pesa esen ote. Ils ont pris ça passe na mawa. Tellement communauté moko pourri ba mbeko na. To na posa communauté na biso esa pena na na malogo mo ati toko poesunga. To na posa te ba ka bala sabota a communauté na pourri. Ba pa komiko ganga ko finga communauté na biso. Yoko ba indiflimo ba oyan internet ba rata médication. Ba zo ko finga, ba zo ko swana, ba zo ba malogo mo tellement ya mabezo sunga te ba mama bobo ya mbeso. Bobo ngona mitema ba ndeko zanyina ba mbaza te. Boza na mitema bana libunga. Kanda nzambe kitakati na bino. Obo osaba atu na internet. Nzambe limbi sabino. Nzambe fomala sabino nzela nae. Pobo zara obunga. Pan mama ezo sungate. Ufa na internet tuta batu baoswana. Batu bazo fingana. Baza na bafami. Baza na bane. Luko za graf bana. Bana na bandako. Bago pesa bana na edikasyon lulu lengeni. Tomuna bande kutozalia. Tomuna ba mama mingi bana baba kutula. Apo ba oke. Beete ba nuko na baba ndoki. Ba oke kanga ba yena baba ndoki. Bago tuta ba fami na bango. Bandiko zo sungate. Tangu yango mama, yo tambola bie afenke ola sa mwana yonzela. Meba mama, tangu zo finga. Bana na bino mafani, ba yo karabino zo finga. Upete zo pesa ya esengote. Ezo pesa fome esengote bandiko na mabu landinga. Nzamba mwana bino. Promesse de Deus, na pese o vama. Merci mama. Papa siko zasu, papa be mama. Bandiko to banga nzame, to rasoni. Toka soni na komunote na kukuma mali dingu di vita. Nzamba mwana umabele siko zali nzamba pambola yo. Eza vwama pwasi na mawe mama ngudi loba na yo. Bonso mama ngudi. Bonso mama mimi. Vwama bandeko nosu bolanti nga nzamba mwana bino nzamba pambola bino bandeko. Tupesa la diable atante. Tupesa la diable atante. Ba mama mingi bo mwana bwana internet wazoya. Tama mama uta mama be lobela benga mama loke mama maka mna bino abuzoba ya kufinga toko landa ngote toko landa ngote bola nda kabuzoba te bande kuna ba negativite ikuta mama toyo na biso te tele mama negativite toko de negativite na komunote na biso muna ka group moko evandi po ba finga group eh buta group ba pozo la dokta la ba tuebele es uta ka group de tout monde komunote na biso za pourri hein parce que komunote pe ba na ka komunote malamu ba zo talat. Pas les oiseaux finis, t'as la plein nombre. Y a pas de oiseaux là. T'as la bête pas bas finis. Plus au diable vendu, pas les bêtes malades belles. Y a bien l'eau là, on les a passés pour mettre ma côte à l'eau là. Même Bible, Jésus a l'obac à moi. Jésus a bien les a passés pour mettre ma côte à l'eau là. Tout le monde en voit déjà. Pour nous, c'est dans la Bible. Tout le monde en a beaucoup lu les années. Est-ce que ma bête a beaucoup de communautés dans l'histoire? Elle a nos raisons pour gratter. Beaucoup beaucoup. Tu es petit, beaucoup beaucoup gratter. Elle ne m'a jamais bien gratté. Beaucoup beaucoup gratter. Tout est là. Tout cela ça semence moko ezo pesa nzambe lokumute. Et ezo pesa soni. Na ba tona ba papa mingi bazaba edika bana ba mobien. Tona ba mama mingi bazaba ba mama mingi mikolo ba edika bana ba mobien. Yo to mona ba fimi to benga ba wa fi wana aza organize. Ali nga kwela communauté na biso te pourquoi? To finga ba to ba kamba ba sala mo monde na bango. Bo fana bo finga ba baza organize. Pourquoi ba kima na communauté na ko linga aya na communauté a biso ba finga. Nani ya kulinga fama atika bana na yu mendeko na ye. Ata mwendeko mwako wa hiba kana pa magazen. Fofama oke kwa utama na kupu mwaba yeba mihibi. Fofama saka kupu mwaba mihibi. Onje mihibi waza hana Afrika ya. Batu waza haba shenge na tango wakala. Bamba ya na poto wa. Polo kwa saka na shenge na Afrika. O hiba. Ekoto lode. Tina makila. Tango yu na poto wa shenge maki yonaba ye na poto. Usani. Akuna naka sisama kimo hibi. Alo babino kimo hibi yaza na uba. Awe kuna internet. Po ayiba iba lemba soni ezate. Mama na kuya pa internet avandi. Po elo kwa soni balongo lango kwa ya. Azo edike bino people. Aola saba ya nzambe. Bo iba ka ya. Bo mwoni onga na iba ki. Bo bandeko esa soni ya.
Nana na France na kota ba magasin ya Louis Vuitton wana. Wezo na Champs-Élysées. Bandeko lunette pamba ya Louis Vuitton. Na mona ba 380 euros. Mama yoki de ko sambu sa vie na yo. O baby sa dossier no ko ke iba lunette. O sambu sa vie na yo. Mama ko ke iba kete ya 100 euros. Hein, ils ont fait ça soon. Mais maman, t'as mon collègue internet, ils ont dit yo ça là. Yo ça na vie. Mais on sait que ne ko yiba. Où t'as la communauté mon ko pourri hein. Tu sais pas ça que to za do to za ba peuple belé hein. To za ba Congo, ba Luba, ba Ngala, hein, ba to ba ndundu, to za tellement et belé mon tomné colonaye. To za ba to tomné éducation na bango. Yo on fait des fois par ba école belé ba na yiba ka ko yiba za malamu. Hein. Moi bité ba école musoko yiba za mambé. Nekolo musoko yiba eza mabe. Uli mabinga na yiba na ngamu mwini biloko kona yiba. Eske uzuli mwaka nekolo na yu. Semiku tukeika nekolo noba kebiso to yiba kapo eza normal. Muzoko luma una bikolo nyonso. Uzuli mwini bikolo ba voaze. Ba voaze ba zoyoka. Kekolo ba yiba. Bumuna yamuba luba ilala mwako yiba mama. Ezo polisa malala nyonso. Suwa woke nandawa mutu mwako. Nyo mama mwano bada nga. O mama ni kilimbisa na. Na ubeleko mwako mama mwako. Ami mama ni kilimbi sana na ulubani ni romoko. Ekolo na binu wana. Boza miibi. Boiba kana mibala batu ngabi. Ha? Mama. Hii kubangi singe. O mama ni kilimbi sana na linga mingi te ekolo oyo. He? Nasa nana binu ngabi. Ha? Nana binga na yebi angote. Abu mama ni kina ulubani verite. Baza irensu wana. Bago iba kama mibali ya batu. Baza irensu wana baza kama miibi ba iba alubani naka batu ngabi. He? He mama. No. Tuzabe ekolo bekolo. Mutu na mutu tuwuta ibisika bisika mutu wa mutazana ekolo na edikasyo ya baparana ye. Mutu mwusu soza na milie na ya ya ya. Milie mwa mabe ya basa na milie ya koyiba. Ba mama. Ezo sunga teto za na Sony. Mama Sony. Ozo ya na internet. Ola sara komunote nyo suka yu yiba ka. Oye na bidoko yu yiba ka. Ola sara batu. Eza Sony. Sony ito ba nganzambe. Yalu kwa soti ya panye nyo so baba. Te ekolo ba haba miyibi. Bote le ekolo ba kubayiba ka mibala batu. Ekolo ba yiba ka basa batu. Ezo sunga te bandeko. To ba nganzambe. Soki yo. Oyiba ka mibala batu. Eza yo. Soki yo. Oyiba ka basa batu. Eza yo. Eza indikasyon na yo, oyo sa baba para na yo, ou bien o lokota na balabala, eza batu nyon sote bande konanga. Yo la saket, o yibaka, he bande konanga. Bande kon zamba bate na biso, nzamba bomba biso esika to zali, vraman na kati nanga. Kine na nzambe za magote na yo suba mama, to wala kangamatoy, ba mama, to kangabana biso misu, na be internet o, o mingi bana ba olo ota basalte, muna mama vandyo bi, o, me nga mama na za exemplaire, me mwa nanga keko lokota ki mo yibi yo zila mwap. Mama e mwana na yo akimoyibi alanja on internet na communauté na biso po mama moko a communauté ye azote ya communauté kimoyibi za normal azola sabino biloko ya yibaki ko bundeza normal ala sabino ya mtama kasa bunda na internet bo moni communauté pa ezo bunga ya moba ni mama na ngai mutsusu aboyi libala na ye ay mobali na ngati ka kingapo na lingete po na zo mango ya bana ya moyi pende ko na ah mobali na sakani nao na tseke oza kitoko eh oza mwasi kitoko eh mibali musuba ko ya mama o vanya libala na yo yo po landi concert mabe o tiki pe mobali na yo me o vanda mama o vanya umela e o bala ka to mosi kitoko apo ko mba ah balakela mama be apo ko mi ko na ba Facebook ko mo ko ba pastor Facebook ba prier po na yo ba tia o maboko nzambe pa ko tine lo eh nzambe ko tino pastor moko e kobiste o ko yako ba soso e kobo so ko ma fadiz o mena kobo na yo sina ka to ko mi susu tellement mo limo e kobo ba tsami yo pourquoi. Parce que yo moko mama nga otambu saki vina yo biente bande konanga balobie vina biso bible zo ba biso lulemu oyo ezana pouvoir yakobo ma pe yakobiki sa bande konanga vina biso za maboko na biso moko ndeko zo landa nga vina yo ezana maboko na yo ezana maboko ya pasteur te poluka deliverance na yo yo moko bongsa maloba na yo oluka deliverance ya ndaku na yo oluka deliverance ya bana na yo moko mama. Oko sauve ni bota na yo. Yo moko ko sauve. Eh, pesa nga pasi, eh. Pasi otan internet, ba msuba ote ya, olanda. Nga ifama, vina nge kangama. Nga ifama, mama, otake tembol na yo. Otake ifama tembol na yo. Me yo moko na malo wana yo kan internet te. Yo moko kanga vina yo. Yo moko bebi sa banana, oko yako lukwa delifons banan. Kara yo moko te. Yo moko bike na tiki na ngay mabe. Mabe ba tika la ngwande kozo landa nga. So kine lolo bike na tiki na ngay mabe. Na lingi ina zwa vina nga, me kara yo. Natiki na nga ofinga. Natiki na nga kozo mibala batu. Natiki na nga kozo basa batu. Nangi foma nzambe. Akota nandaku nankaga yo moko. Eza na wapaste te. Eza na mutumoko te. Wako delivre yo. Vina biso za na maboko na biso. Yango tozo kosa mamimi. Bapaste bako ya. Tozo delivre vina boya awa. Boya toko. Okozo delivrance te.
yo muta malo wa mabe, yo muta kindoki, yo muta za muta osimba abakis, kaka yo sobi ke makolo angaye, lena oke na apa ngangana te, na kati makolo, kaka delivrance na yo muta ozwa mwote, wapina tiki na mabe, tuna kena kosa kindumba, na kota ndaka basa mibala bandumba, nandaka basa bandumba, lena tiki na ngamu, kaka yo te, okoswa desisyon na yo, na maboko na yo, isa ba pasete, tato okosa ma tel mamingi, tozo kosa ma tel mamingi bandeko na ngaye, délivrance na biso, et vous n'avez pas la biseau, mon grand zambé. Délivrance na biseau, ça va yo moko fotika. Décision, et ça va pas la biseau, moko. Yo mouta rando. On n'a pas la tika rando, car yo moko zo décision na yo. Pour y bibit sa rando, so moko tika mo. O yebi, bit na kat. O yebi bit na kat, bande konanga. Bande konanga, bolandinga, zamba mon abino. Zamba pam bolabino. Bande konanga, toka nga bana biseau b'internet. O kanga bana no mama. On a pas sauvé moi na yo. Kanga moi no alanda bilanda landa te. Pour internet, oh, tellement ma maman, tu as vu que ça va, on a vu son zéna. Ma maman, Zamba, pas un bon ami, non, des gros bisous, bye bye. Bye, merci pour l'antingaille.